www.com binotu bolanda kabiso wa binomètre donna nazali pona peuple na katia peuple ndena lobaka toujours Congo eza bible to comme na série ya évangile selon moto na moto lelo tozali bongo na situation mboka na bisozali ko tungisa bande ko musu bali ko sangisa batu te bande ko musu bali ko kabola bazali ko finga alors que bapaya bazana na katia mboka na yango nde Congo sous TV na souci ya information na souci ya mboka azali ko yamba ndeko na biso ya musika na kati ya France oyo pa azali na maloba ko pesa pona makambo za koleka pona mboka. Alors mbote ndeko ozali na singa mbote ndeko mbote ndeko dona bandeko baza kolanda yo ndeko na kati ya Congo sous TV awa ozali na Paris kombo na yo nani ozali nani osalaka nini? Ngai kombo na nga ndeko Roger, ndeko Roger Luma nazali mwana Paris nazeka mwana mboka ndeko nasalaka mboka nga ndenge kumi na kati naza nasosia mboka na nga navundela la mboka na nga ntango nyonso. Merci beaucoup ndeko Jacques, ndeko Jacques sona bosanite ndeko Roger Luma, ndeko Roger Luma. Alors balobi Congo ekomi na évangile selon moto na moto lelo tozali na ndeko na biso Luma na ligne ndeko Roger toyebi te nini etindi yo obenga biso na kati ya Congo sukisa message nezwa nango ya kopesa mpona bana mboka bandeko bazali kolando na bokebi mikruze mpa na yo na kati ya Paris kozali kolopa. En tout cas, le Kodona et Salinga passe et Tamunos, tout le monde a combat la mission, mais toujours pour des rangs, n'a pas combattant, mais toujours pour la combat, c'est comme ce malamouté. Et ces mouvements comme souté, la bactérie, tout le monde a pour finger l'équipe pro. Il y a solo, tout le monde a pour finger l'équipe pro, tout le monde a. Bitumba o ya kili bote sa sunde wala te. Bitumba o bisoto nungo finga, tungo finga, kaka kabila yuboso. Kwa kabila taraki, yubo konchi na kacha mboka na biso. Kasi koto mwoni siko yo, eko miso kabila te, eko miso biso na biso siko kofinga opoza. Nyangwana nga ina tu na siko yo, na zoko lubana tango na reponde odo mbongo. Odo se odo, kolonel odo mbongo. Nga na ebi na kolonel te, bilo wana koto siko yo ba kolonel odo mbongo. Kolonel odo mbongo ataki gazi civil. Odombo azaki garde civil na kisasa. Azaki garde civil na kisasa bino le ligo venge colonel. Bolo ngola kombo ya colonel na. Ngai nana lo bana nanu ya bino, ngai mwana Roger Luma mwana njini. Na bana bugu nda bitumba na ngapa nda 2005. Na zali mtu o na ndi Zambi, na panga za Zambi. Kati odombo ngo tro de tro. Ya ngona na ko yedi sa bana kin, bana poto, bana pari, bana monde entier. Odombo kata colonel te, odombo kata ki gaz civil. Botu na ina basinale tu yoto apoto, bajote la frit, botu na odombo ngo auta wapi, abanda kumbande ni nini, azifu ni nini na kimpo ayi sabino nanu. Odombo nga azi seng batu. Odombo ngo kusoma abando ufinga, kado ufinga doso tabila. Odombo nga do finga o, batebelea do ufinga finga siko. Siko kumi siko ufinga tabila te, kumi kaka Felix Sekedi. Wana tali bana na ngaba wata na kili tuso wa muna kaka papa nani wana tofi nga kaka niso kolonel wana nga gaza kolonel te asa kati kivi kuma otombo mkaka sali ju soka kimi li bana fafinga fami mama Mark papa Tshisekedi Felix mbisi kwa kufate kumba na kumi Felix na kumba na kumi na kati ya mboka nyangwane ita na pazi na tu na odombo ngo yona Felix buzana problem nini yona papa Tshisekedi buzana problem nini yona Felix te buzana problem nini tuto yeba ya mbisi ba na mboka pato yeba toko kumpani kwa mbwana di ite mwana kumi kaka yeb so nilogo ya sika sio sana mwuma kwa yeboko mwana ilogo ya sika siku kaka sabu siku kaka o Felix o papa Tshisekedi o mama siku toto ngu niya mama mas ome papa Tshisekedi ome Felix siku ngu niya la mboka na biso elu mwana mwungu tolo mwana mboka ya sena na mwungu kati soki ya yele mwana mwungu kaka tala jisiku wa dosala Felix asalibwe Felix asalibwe siku pe togu niya kumba ya Felix ome togu na kumba ya mboka na biso elu mwana mwungu na toko pase papa metro dona yemi sanga na siku kumba o togu niya Felix ube ya nani paske na ipita soki atri sul kolonel odombongo sul kolonel odombongo te odombongo gadi civil wana aga gadi civil aga kolonel te wolo ngole bada foto wolo ngola odombongo aga kolonel te aga ki gadi civil wotu na ye tuka za ki gadi civil ibe kuta wote ngana ito usara deba ngana sana foto ngana za pari na ufeta ni mwona wato kuta de patiko odombongo kote tro kote tro kote tro soko usura na papa mwanda italiyo ile to disku umu ya malamu biso to yuka yangu ile to disku umu ya malamu biso to yuka yate kaka Felix neti yo vema en opoza soko ba kolonel kolonel akoto ako kolonel ata soda soda akoto ta civilite kolonel akoto ta civilite
colonel. Colonel a retraité ma camouille, n'a pas colonel, n'a pas soldat. Retraité ma camouille, colonel a retraité ma camouille. Il y a civil, tiens, je commence à retraiter ça là, en gamme civil, gata civil, gata civil. Non, il y a la salle qui vous soldat n'a eu colonel. Il y a la salle qui civil n'a eu colonel n'a eu, mais il y a pas soldat colonel, et il n'est pas colonel. Le cachet va colonel, va s'en aller à Kanyama, va s'en aller à Kanyama. On voit que le Félix, c'est un ami simple, un citoyen. Azali civil. Papa, il s'est Azali civil à l'opposant. Papa, il s'est fait attaquer mon opposant. Je vais attaquer ma soukou, dans l'armée, ma soldat, ma colonel. Il y aura toujours Félix, la doit comprendre, papa. Papa Dona. Ndeko Roger. Oui. Bandeko bazali kolando na bokebi na ndenge lobby. Merci beaucoup Osengi Batuba na message ya malamu. Kasi yambo penda na tuno mutu ngena tuna yo. Tumoni ozali kokotela Félix mingi. Donc yo po zali mutu ya IDPS po batu ya IDPS nde mingi bayaka ko defandaka batu ya IDPS pe kaka balinga te ba toucher papa Tshisekedi balinga te ba toucher Félix Tshisekedi. Yo ko defendre Félix Tshisekedi po yo za mutu ya IDPS we likamuni. Papa Dona, madame, nous sommes dans l'université de Moumine. Papa Dona, nous sommes en Boka. Nous félicité. Nous papa qui s'est dit, Ndengi, Azaka Okoza, et Abanda, Moumoutou. Quand mon papa qui s'est dit dans nos Bunda, et Azaka Papa dans nos Bunda, et Azaka Namou dans nos Bunda, et Azaka Otombo, on a un nos Bunda, Azaka Gade TV. Quand mon papa qui s'est dit dans nos Tongs, et Amouk dans le village, Je suis un peu plus de temps. Alors c'est qui parce que d'abord qui musique à ton banga on a tu vas comme on a fait moi la bandeira tu vois ils sont comme on banga ça l'ongo la combat c'est qu'ils sont pas trop banga maté parce que le bateau qui abunda va tout tomber abunda va t'as vu risque ni t'as la boloko la commande va papa sont pas risque n'ayez abunda va si la jambe t'as dit des pensées la t'as fait risque t'as dit la monnaie on trop c'est trop à quoi on peut t'as dit prépare pas tout comment yo au tomber on a moins de n'andaku on s'en a pas n'en a yo on va au faire risque à qui ça ça amène moins de musuzu la ça. Est-ce que on est à combat ou est-ce qu'il prépare pour tout? Sur les Félix Aké na combat, Aké sur qui Congo, na moi sur Moussoussou. Et tel ici prépare dans tel combat. Nous combat on est dans la Sénégal, non? Dans la Félix Aké, moi ça va tout. Aké il est sur qui sur qui dans ça ça. Est-ce que ça combat? On est comme une vie privée. On est comme une combat moi Songi. Autant bon le moi là qui Songi on a le moi là qui Songi. Yo non ça va on a rien à Bongo. Et puis il va le battre au peuple au Congo à Bongo. Ça se voit mal à Bongo. Comment il va faire la Félix Aké à Bongo? Mais non, il faut le battre pour la vie, on a bouqué ça là-bas. Alobeli Félix, c'est ce qui peut arroper sa libakwa, ben gapen na Congo, surtout tous les mitouna, ceux qui a mon ami, et après na tina te pour la vie privée moutou. Est-ce que Kokota na vie privée moutou, yangwe komi combat na binon? Yami balé, na yebite, kofinga, ya kofinga ba opposant, kofinga, ya kofinga ba politien, to yebite, combat e balouki, et komi ya kofinga ba opposant, to combat ezalika randenge, ezalaka ya obunde la ko libere mboka. To mona yipa finga ba mende o malanga, mais échange pe lo rote, na yebite yo lekti no rosa na likambwa. Ne vous donnez pas la bande à la bouffine par Mende. À la fin Mende. Bande à l'eau, la Mende sur la Brésil, sur la côte d'Ivoire, sur la Centrafrique. En bon? Bande à la fin de la tout le monde. Ma côte à la Mende, Mende, Mende. Place, on est intéressant. On l'obit que à côté de la Mende en Afrique. À côté de la Mende en Afrique, la Centrafrique. Menga pesa yembo banda wana mengi abinga ku mende te. Yule ba disko na singa ku mende te. Oyebi yango ndeni po biso wa Kongo sulisa tonga to sukisa penza masolo. Yo yebi yango ndeni ki akenda kutana na mende. Ozana preve na ngona. Ndoko tonda. Yo olobye na eti mo kesha di mama. Tuna mo kesha pa yacha. Mo kesha pa yacha. Kati akenda ba kati akenda. Yo mto finga kadi la ndeni wana. Yo kena uke de Brazzaville. Ok, il va s'entendre. Ok, il va payer. On va ouvrir. On va voir. On va commettre. Après, on va commettre. On va commettre. On va commettre. On va commettre.
Si bande ko balandi na bokebi media na biso na ba Congo société visa pour na peuple congolais en force changement obenga biso pour pesa message na yo biso pe to yo message na yo bande ko pe balandi yo bango nda mutuna mona ngalo babuye bango bazwa ko lo babuye ngana so lo babuye Emmanuel Ilunga azai paso de rota na Emmanuel Ilunga atrai ide pe ko ba ko honore Ilunga Ilunga Emmanuel Ilunga a trahi papa dit que pas le bayamut. Nous sommes pas toujours pénis. Emmanuel Ilunga pas la France. Emmanuel Ilunga pas la France a trahi sa papa dit que dit. Et nous sommes pas monté, nous sommes pas tika ka, c'est pénis à Paribou, pénis à Paribou, pénis à Paribou. Pas pour ça que ça la photo. Nous pas pour nous trahi mboka, ça pour nous bon tika, pénis, pénis à la pénis, à ta maman au baillé. Colonel Tombo, colonel
honnête. Nous sommes au cabino. Donc, au cabino, si on ne peut pas la révélation, si on ne peut pas la révélation, c'est la part de l'Ukabino. Au moment où on a fait la psychologie, l'opération, on a la chambre. Opération, on a la chambre, on a l'opération, on a la chambre, on a la chambre, on a la chambre. On a l'opération, on a la chambre, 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 on a la Merci beaucoup Ndeko Roger, nakanisi bandeko balandio, bandeko ba tout balandi Ndeko Roger, bo comprendre souci na ye, kanda na ye, et ça souci amboka, Ndeko Roger nakanisi kanda ya boyesoki, obombele yango mingi bapaya, oba zan akati amboka yeko sala malamu mingi, bo luka mwanyi bo bongsa komba na bino, bo talisa minduki, na ba odombo, na bino nyoso, bo talisa yango ver bapaya, eno ver bandeko na bino ba kongole, na yango ndeko sala malamu komsa, bapaya ba kende mbango me soki minduki na bino ba kombata bo tali sango ante bino ba kombata ante bino ba kongole na kanisi souci ya kosala sou komba ezalite toti kala to bunda kabiso na biso kuna bapaya ba zwa kamboka. Merci beaucoup ndeko na biso pona kobenga biso na Congo Société TV pona kopesa message na yo radio télévision na bino Congo Société TV eza wana a tout moment muto aza na message ya kopesa pona Congo benga tokoyamba yo. Merci mingi ndeko na bandeko tout balandio ba ilandio na boke ba wiki message na yo. Merci beaucoup na baon nyoso bolanda ki biso ezala ki bongo ndeko Roger Luba oyo mboka Paris oyo mboka Paris oyo azali na souci ya kopesa message na mboka nga wa bino mete donana na ekipe mumba Congo Société TV ndeto kutani mbala sima peut-être na invité mususu botika la malamu.